Oui, shalom, shalom, peuple de Dieu, soyez bénis. Que le Seigneur vous bénisse, que Dieu soit avec vous. Et à solo, le Yézard, mon colonel et Sengo. Pour la bisou, la bino, koukouta, la bisou, soukati, la tango. Pour nous partager le message à Seigneur. Nabanza, et j'allais Sengo Mingi. Na lolenge oyo tozo yokana na makambo ya bonzambe mikolo na mikolo kolo azo sunga moko na moko kolo azo batela moko na moko eza lisusu temps ya distraction te eza temps ya komi pesa epa ya nzambe eza li temps ya koluka elongi ya nzambe nzambe apesi biso message po ete bato balongwa na kati ya distraction na makambo nyonso ezoleka na kati ya mokili mutu nyonso oyo azomona yango il singeli asala prudent parce que na kolobela mingi surtout ba événement oyo ezoleka na kati ya mukili ndenge tozaliawo eza na message moko oyo kolo ayebaki na kopesa ngai ke batu bayeba na kotika mabe parce que tobanda komona mingi ba sujet ya ba problème etali ba matanga mikolele ki tolobelaki yango mingi nzambe azotinda ba message ba message uta koleka mikolele ki tolobelaki mingi makambo etali meme ba matanga tolobelaki makambo etali ba matanga lolenge nini ba matanga ezopesa nzambe lokumu te ndenge bato bazokamba yango okomona na kati ya ba matanga bato bazoya mpona koseka bato oyo bazolela neti ebembe bamsusu omona baye mpona kotia charge pe bamatanga ekoma babisika moko oyo ya kosala bafete omona bato kolata bauniforme alors que seneur alobaki makambo ya bauniforme na kati ya bamatanga ezali malamu te ezali kokende komi kotisa na kati ya bakutime ya monde ya ténèbre me bato balataka noir mpona matanga ezali bilembo moko ya mabe oyo nzambe asepelaka nango te mpo omona bato baye na matanga bazobina miziki ya mokili bato bazosakana or bible elobi ete esengo na moto oyo azokende na matanga parce que ntango akei esika oyo ebembe ezali moto wana akosala reflexion mpona kotala vie na ye amoni mokolo ya moninga mokolo ya ye mpe ezali kasi maona moto akei na fete parce que mutu ntango akei na fete kuna azofete azoresone te vie na ye azoresone te lobi na ye ekozala ndenge nini yango wana ozomona bamakambo ya ebele ya mabe oyo bato bazosala na miso ya nzambe ezosepelisa nzambe te epuis bamatanga ekoma bisika ya bato kosanganaka bato kopesa ba rendez-vous ya bamakangu ekomi bisika ya mabe me bapinition ya nzambe ntango nzambe azotinda bapinition na kati ya monde esengeli te ya mutu moko na moko na serio bato baza ya quarantaine mutu na mutu fa comprendre yango pourquoi esalemi boye na minite oyo eza lisusu te na mutu moko oyo akobima lisusu akende kosala baaventure kolandisama na bilembo tozomona ntango yo ozomona yango bible elobi ete ntango bokobanda komona bilembo oyo kolo yesu alobaki mutu na mutu fo asala keba mpo nkolo atalisaki nga te ngai moko nzambe nazogere mokili oyo nazogere yango epuis aye kolakisaki ntango kolo yesu alobaki makambo mpona bilembo etali retour na ye ke avaya tokomona makambo ebele abi yebaki ngai nzambe nazali na livre na ngai na kati ya livre wana makambo ebele ekomama ndenge bozoleka na kati ya baepoke tozopase na baepoke tozopase na bajournée tozopase na bileko nyonso tu yebake papier moko deja ezolongwa na kati ya calendrier ya nzambe ndenge tozolala tozolamuka chaque likambo ezokokisama nzambe ayebi yango ayebisingake tala nalakisa yo nde na monai kolo yesu masiya ye moko atelemi ya personne na likolo mpe azotala makambo ndenge ezosalema nde bomonaka bilembo oyo ezokwea na kati ya mokili batsunami bacrash babiloko ebele baguerre banzala yebake kolo azoveye parce que eza parole ye alobaki na Matthieu 24 verset 1 jusqu'à 7 aloba yango deja abike ntango biloko wana ezokokisama fo bosala keba fo bozala prudent
bomo nango te ezali ba aventure bomo nango te ke ezaka makambu esalemaka mais mutu na mutu fois ke ba mutu na mutu ata la marche na ye lolenge ezali yango moni makambu to banda kolobe même makambu ba matanga bato ebele na nzela matanga bazo pengwa na nzela matanga ba faux témoignage pe ezalaka ebele omona mutu wana akene pelo la teme bato bazo kumisa mutu wana kelola yango moni moko babiloko oyo nzambe a séparer rango te et puis matanga bato baye kolela tant bato bazo ya kolela oleba sunga mutu oyo azana passe et komi mutu wana bana ko dépenser. Mais le lot, comme on a été, bah, sale, yabibembe. Nyonso, ezana nous bloqué. Naminito, faut être, yabiso. Naminito, moutouna, faut comprendre que Nzambe, yende m'toua sala makambu, nous suspo, bah, tu vas comprendre. Satan, ako tinda, bah, makambu, ako boa kaba flèche, ako boa kabilo, nyonso tout. Mais faut Nzambe a ordonné en go. Mais ce que Nzambe a ordonné, les allés po biso, été, yabiso, tu es bête, tu es allé vraiment à temps de la fin. Mutuna mutu a comprendre mutuna mutu a yeba epoko tozali ke ezali susu epoko moko ya kosala masekite foko tala na kati ya vina yo na parti ya vina yo soki na ozana eloko moko o ezali te nanu o résoudre te na nzambe foko résoudre na nzambe banda ko résoudre yango bongisa bamsupe bozana ba problème na mutu tel boyo kanakate na intel kuna boyo kanakate oyo ezali ta penza ya ko bongisa po soki obongisite e kozalela yo vraiment mabe makasi na nzambe pe ko sepelate po mokolo wana nzambe ye soki mwana na ngai na pesa ki yo ta po ete obongama. Apocalypse chapitre 3 verset 20 Bible le biete voici je me tiens à la porte et je frappe si quelqu'un attends ma voix et ouvre son cœur, j'entrerai chez lui et je souperai avec lui et lui avec moi. Donc Jésus-Christ a olinga amona mutu oyo nyoso azo pesa moteme pa na ye. Bien aimé, faut qu'on pesa moteme pa nzambe. O pesa moteme pa nzambe, pesa moteme pa Jésus-Christ azo toke. Pwete ako tape asala katikati na yo. Tozo continuer twebi ke mission na biso le bilaka mingi. L'enfer et le paradis. Tout le monde retour à Seigneur Jésus-Christ. Pour mission, nous avons dit que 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 nous par rapport à temps où nous avons parce que nous avons dit que nous avons oyo ezali penza ya mabe mutu na vie na ye makambu nyonso azo sala esengeli kobongisa na nzambe po soki obongisi na nzambe te tango ekozala ke mokolo wana ekoki ekozala trop tard okobanda kolela me okosutuka oza na mutu te eza yo moko kokende na mondo wana okokende kuna na mutu te mondo wana okokenda ngo yo moko ndenge obotamaki ndenge toyaka na mokili awa toyaka me vide toyaka na eloko moko te mutu moko te ayaka na bilamba mutu moko te ayaka soki na nini tokutaka yango ndenge pe tokuta biloko mosusu na mokili awa do ndenge pe tokotika yango awa na mokili ndenge pe bato bazotika yango awa na mokili yango wana tous les jours faut kozalaka vraiment mutu ya komibongisa liboso ya nzambe ebele meme na kati ba famille baboyokani ezali te bato boyokani eza te bamusu balinganaka te bamusu barankine meme na kati ya baeglise omoi na kati ya eglise ser wana apesaka mininga mbote te frere wana apesaka mininga mbote te paster wana alinga paster mosusu te paster wana na paster wana bayokanaka te mais lelo toomona meme baevenement oyo ezoya na kati ya mokili na minite oyo paster ya munene azoyebela lisusu te mais nzambe abandi kopinir déjà mpona kotalisa bato ete na minite oyo mutu na mutu akomprendre ke eglise ya makasi ezali famille eza te kotondisa 5000 personnes ou bien ya 10000 personnes kotondisa 5000 personnes 10000 personnes eza nango lisusu te eza pe mabe te mais nzambe azo ansene biso na modele na modele po toyebe ete tozala na ntango moko ya mabe tozala na ntango moko ya mabe nzambe azosilisa lolendo ya bato ya mokili mokili oyo lolendo eza makasi bato tokomi na lolendo mingi liboso ya nzambe bato tozoyokela nzambe te bato tozosala makambu oyo biso moko tolingi bato bazosala makambu oyo bango balingi yango wana bomona makambu ndenge ezotambola
mokili oyo lelo oyo ekomi penza bololo mokili ekomi bololo mutu nyo swazo bang obona mutu lali olamuki ozo raisonner ba malade ozo raisonner ba epidemie ozo raisonner ba guerre mais ikolo yesu esi alobango et lokola alobango abike parole ya nzambe kolekate Yamba Mbaka, non, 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 jamais ne passera. La parole de Dieu, jamais ne passera. Parole Yanzambe et Kolekate, bien-aimé. Parole Yanzambe et Zali. De tous les jours, moi, Nanzambe, faux bon Isaka, boum, naïo. Nzamba et Kolaksangaye, Abi Yebisabanangaye, Baye Banako se préparer. Moko na moko, Aye Banako se préparer. Ko se préparer, Navi Oto Zali. Ezali kotika eloko o nyonso yo lingaka. Lisumu o ekangama na yo. Lisumu o mona ngweke koma peche chéri ekangama na yo koka otika te. Foko sala bando kotika yango. Ésaïe 59 verset 1 à 3 Zamba lobini. Abete la main du Seigneur n'est pas trop courte pour sauver, ni son oreille trop dure pour entendre, mais c'est ça vos crimes qui mettent une séparation entre vous et votre Dieu. Babike loboko ankolo ezam kusete po esala misuna ye ezali pe akokufa te po azanga komona bino meloko ezotia bino séparation na bino batuna nzambe ezali masumu obini bosala makambu na bino oya mabebo koma kosala ndezotia la bino séparation entre bino na nzambe moye nzambe amona bino ezate moye nzambe ayoka bino ezate batu bazo pusa na présence nzambe Tango zo pousa na présence ya Nzambe, foko se préparer. Moïse azo pousa na présence ya Nzambe, pendant que azo pousa na présence ya Nzambe. Amona ki déjà moto wana zo pel na kati ya nzete. Alinga pousa na. Na kati Exode chapitre 3 verset 1 jusqu'à 5. Nzambe ayebisa ke Moïse n'avance plus parce que les liens où tu te trouves, c'est un lien très saint. Abi ke siko zo ya eza esika moko ya bosantu, ko pousa na te. Na banza na première partie na si na meka ko expliquer batu tango nkolo ayebaki na ko zwangai ndenge alaksangai ava kutu evenement ya liboso esalema po alaksangai makam ndenge ezali ndenge lola ezali ndenge lifele ezali alaki singai nan ba étape msusu oju msusu nazaka na ndako na vandi nazaki na kanda mama pe asiliki baomba ke veye nga na tikali na ndako tango baomba ke veye nga na tikali na ndako na lali Vers 23h, na sentir m'tou passe. Tant na yoki m'tou passe wana na habite, fo na landa bango. Et puis na landi bango na veye. Tant na landi bango na veye, pasteur a na chère église. Pasteur a zèk sa ke matin na chère comme ça, oh lala. Na mati, na lina kit sam tou. Tant na zo kit sam tou, voye ebimi ke Isaac kita kita. Na expliqué pasteur, Yoka voye ezo ebisanga ke na kita na cher. Pasteur alobi oh. Mais yo ndenge nini ozo lingo kita. Ozalaka boye ndenge nini. Ko kita te lala. Deuxième fois na lingina lala. Voye bimi lesus. Eva Isaac kita kita. Tant kaka voye wane bimi. Na meki ko explique pasteur. Pasteur troisième fois yo ki voye wana bi. Na plafo église nga moko na yo ki voye wana. Et là c'est que faut kita. Kita kaka parce que wane zanzambe. Or nzamba monaki afc komoni o matagi na cher na kanda combien de personnes bazo servir nzambe mais vie à suivre batikité vie à mabe batikité lelo to mona ba punition ndenge zoya na kati ya mukilio makamba mabe zoya ezala na kota ba musicien combien otoyoki opeto moni moni hein ba msusu ba abomination esale même na kati ya église ba sale nzambe bele ko bimena ba ser Basala nzambe kubima na baser. Basala nzambe kubimisa ba partie banzoto na bango libanda. Eza malédiction. Ba malédiction wana eza kana konte ba payete. Tina ba église. Kombe des hommes de Dieu OP ba fingisi komba nzambe. Basala nzambe na ba faux miracle. Ba faux miracle ko sala ba miracle moko o eza ke ya lokuta. Kaka essentiel yozo mbongo na yo. Alors que Jésus-Christ a dit que tina nini muto a gagné monde oui peut perdre royaume en Zambie. Abete, que sera-t-il à un homme de gagner le monde entier s'il perd son âme? Âme nayo ezana valeur pasteur. Âme nayo prophète ezana valeur. Âme nayo
nzamba zana posa na yango Satan akoko pesa yo mokili mobimba apesa biloko nyoso isifi operika amna yo ken kozika na moto ensemble naye oye pe aibi ke mokili ekoleka Satan ti azawana aibi bien ke mondo yo ekoleka aibi yango aibi ke vio eza efemere eza nango pona tango mke bato bakoume la mokilite na monde des anges ou le monde spirituel bango de baza dépassé n'espace bango bakufakate bazali kaka éternellement bakufakate biso batunde otozali baime liwa eyaki a partir à lisumi ya Adana Eve ne sika liwa eyaki lelo ozo mona même ba musicien na biso ba fingisi kombo nzambe makasi na bawo baime la nzambe na bawo ya mokilipe hein koyemba banzembo moko ya salité hein banzembo moko ya salité ko binisa ka bana basi mitakala sabilamba pe ba para bazotala na banda ku partout bato bazotala biloko wana nyo surtout yangwana e créé ba malédiction yangwana e créé ba maladie to constater que monde na biso Congo pe za épargné bitumbango ezali ba malade ngo pe ezali nyo swana photo le pa nzambe mutu nyo sozo la nanga mutu na mutu ozana likamna yo oyo ezo sala ke punition nzambe kitana mkiliao yango na foko sala ba repentance ezali sincère po ete na nzela ba repentance wana kolo akita pe kolo asala po soki bongote ba punition ango eko continuer soki otali lolenge nzambe abanda kolakisa ngai abisinga ki mwana nga ba makambo ya mabe eza ebele oyo ezo se préparer na monde spirituel parce que Jésus-Christ ndenga za wana azali na kanda makasi pona mukili azana kanda na tuna ki kolo pona nini abi kanda na ngai ezali parce que bino batu boza désobéissant na nyonso oyo ngai nzambe nazo sala kati na batu bazo continuer ko demeurer na kati ya mabe na bango batu bazo mona penza yo zo mona lolenge nini quantité ya batu bazo kufa msuna ba accident msuna ba pandémie oui mais mutole azo penza leçon batu bazo zo leçon te nzamba bike makambu nyonso ezo le kalamukili nzanga nzambe nazo permettre ngo pote ba eli tope batu ya bien ba se préparer hein bien aimé si ko zali komona teke soki batu msuba zo kufa bango masumu eleki bango yo zali mo sante yango zo kufa te eza kangolu ya nzambe eza grâce ya nzambe eza grâce nzambe komi kumisa na ngote zalaka reconnaissant et pas yankolo et ke nkolo wana asunga yo kolo a continuer ko batela yo ko batlo nzamba zo batela yo ezate ke vraiment okene li felo po batan onzamba zo tikela yo lelo lali ola muki lobi olali ola muki eza grâce bamso bazo kufa na se apongi pembeni anda kuna biso place oza ezana ba mama mi bale ba utu okufa ba mama na ba kufi moko akufi na se apongi moko wana alaki mninga na ye alaki baninga abinga na za mtu ya makasi lobi nde tokukuta na bino na za toro bakokanga ite na za for me mama wana ekomi kaka samedi boye na tongo ya dimanche akufi na se apongi ozomona makambo ele kana mukili bamsuba akufa na se apongi tala mtu akaneli ninga ke boko ye bangai onga na za boko mona na kolakisa bino bona kotai sabino makasi nanga mais mutu wana malgré akaneli batu ala mukite tongo etani boye ala mukite pona kolakisa bino ke mokili onde toza wana do makambo ezali ebele makambo ezo sale ma partout mutu na mutu fo asala attention sala attention tokoti siko na evenement na biso ya makasi otolobela ya enlèvement de l'église otolobi prépare toi à rencontrer l'éternel donc faut que se préparer siko tal na vie na livre vision céleste kona komaki kuna nde na meka ko expliquer mwa ba étape wana na mozindo tant kolo atali sanga likambo etali enlèvement enlèvement de l'église ko salema pona tant lelo batu mingi bazo loba loba mingi pona enlèvement de l'église ebele pe bazo komi tout na enlèvement de l'église ango est-ce que na grande tribulation na enlèvement nini ko salema liboso eloko liboso ko salema ezana na enlèvement soki otali na meka ko expliquer bandeko moko na kati ya 2e Thessaloniciens chapitre 2 verset 7 okititi na 8 kuna okomona yango bien kuna soki obandika na verset 1 kitango babi nini babi ke pour ce qui concerne les jours du Seigneur
que personne ne vous trompe d'aucune manière, ni par des visions, ni par des songes ou par une inspiration. Babi que mon côté a évisayo pour na bozongi na Yesu Masia a évisayo que non Jésus-Christ a royal les 30 ou bien Jésus-Christ a royal les premières ou bien Jésus-Christ a royal les 2 ou bien les 3. T. Babi que ni les fils ni les anges, personne ne connaît ces jours-là sauf que le Père lui-même. Le Père, Père ango ezaka yemoko Yesu Masia. Mais ils avaient écrit à Bonzambe. Ils ont été que autour de Batumusu Batunaka. Au moment à l'obiké père mutoyebi c'est que Yesu a habité. Bon, il y a Azanzambe. Ils ont le lengue naie. Tous les secrets pe ezako lobaté. Azanzambe a habi pourquoi à l'obaki bongo. C'est-à-dire mokolowana eza mokolomoko eza mystère. Ezali mystère moko ya Nzambe. Jésus-Christ c'est ce exemple azo akoya lobi na pokwa exemple. Yebeke tant tozo komaka mukwa lobi bawo bazaba eli bawo bazaba ndimi ya Nzambe ya solo Nzambe moko akosala eloko moko oyo ekosala ke ba comprendre parce que bike vous n'êtes pas de ténèbres, vous êtes les fils de la lumière. Avike ces jours-là ekoyate lokola moyibi pona biso bandimi ya solo mais moko lwane kozala Yesu akoyate lokola moyibi pona ba païen po bango bayebi ete. Mais biso déjà azakati na biso na nzela ya Saint-Esprit. Pour Saint-Esprit o azakati na biso eza présence na moko Nzambe. Yangwana omoni mwana Nzambe esengeli koluka vraiment Molimo Santo a dirigé yo. Molimo Santo a sunga yo. Po mokolo na yakisingai ba événement na lela. Na moni batu bazo kufa. Na moni ba crash ezo salema. Batu ba problème ya makasi. Batu bazui makama ndenge na ndenge abandiko ta seke ekozala mokolo moko ya mabe do mutu na mutu fo penza ko se préparer pour ceux qui se préparer te ekozala vraiment passe mingi pona mokolo wana ekozala mokolo ya passe ekozala journée moko ya matanga mokili mobimba do mokolo ya suka ekozala mokolo penza ya ba makama ebele na kata ya monde entier ekozala pe mokolo ya passe. Les gens qui ont internet, qui ont la télévision, qui ont la news surtout. Quand vous utilisez internet, il faut que vous bien. Nasi na expliqué qui bat tous les camps internet. Nous avons balancé des gens qui ont travaillé. Des gens qui sont sur la monnaie qui ont la crabe. Des gens qui sont sur la robot en espace. Des gens qui ont la forme de robot, azali satellite ou la galicolo. Nde ezali pe na ba puissance ya ténèbres ezako travailler na kate ba satellite wana abike soki otali biloko wana ezo kwa registrer ba kombo ya bato bato bazo tuna ke siko sata koyeba bato ndenge nini sata za makasi na informatique lelo bato bazo loba mingi kete eza évolution technologie ezo mata technologie comme likolo ezali kamba technologie te eza sata nde ba stratégie na ye comme na niveau ya likolo makasi sata déjà assi asali ba azali na ba répertoire na ba kombo ya bato oyo nyonso parce que ndenge tozawa mutu tango azo kota na Facebook avo kota Facebook ozo pesa ba identité na yo nde okoti na Facebook. Avant mutu akota na YouTube azo pesa ba identité aza avant mutu sala eloko na WhatsApp nyonso wana ba identité na yo ezali ya omoni a partir wana nde bakobanda kozimele batu a partir ba identité ba oyeba ke frère tel aza place tel nde mokolo wana basali ebele bakotikala nde kolo la kisangai. Ebele basali bakotikala na mona batu ya minene batikala batu bakobanda kobenga na même ba téléphone soki obengi moninga ayambio seke ye atikali soki obengi na téléphone omoni mutu ayambio te seke ye akeyi kolele kozala mokili mobimba donc kolele kozala penza monde entier ezana esika moko te oyo ekozala keno batu baza bien batu bakolele na kati ya mokili oyo batu bakoluka soutien soutien kozala te ba krasi kozala. Et puis, sango ko pesa na monde entier ba ko pesa sango ke Yesu wana amemi batu na ye do Yesu amemi batu parce que ba ko bengisa ba grand pasteur ba ko bengisa ba pasteur oyo ya makasi makasi o ba ko tikala na mukili po ba kende ko expliquer na gouvernement pourquoi batu ba disparaître na kati ya monde po ko zala ba sango bokelu pango wana frère wana alimwe o papa wana alimwe mama wana alimwe mwana wana alimwe batu ba do ekozala journée moko ya mabe
Et la journée, je suis venu à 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 la journée, voici, je viens bientôt avec ma rétribution pour rendre à chacun selon ses œuvres. Nazo yana li foot na kopesa moko na moko selon mosala oyé asalaki. Bien aimé, kolo Yesu azoya. Doctrine o senera pesibiso abi za doctrine moko sakati na ba église batu bakota na doctrine ya côté ya retour à Jésus-Christ. Batu bakota na côté ya pa retour à Jésus-Christ. Pasteur okoza loza pasteur oza évangéliste place oza ce côté ya kozonga Yesu te eza mawa. Pourquoi les prophètes, ce qui est la prophétie, et comment la prophétie, il y a des gens qui ont voyagé, qui ont bongo, qui ont bongo, qui ont kalate, qui ont bongo, qui ont kalate, qui ont balayo, qui ont kalate, qui ont kende poto, qui ont kalate, mi kolonies ba prophétie, kaka yango wana, échangerate. Maintenant, il y a des gens qui ont été dans l'église, bobongisa ba vina bino yo za passer ozo mona pena kata église ba ser bazo tambola na impudicité ba frère bazo tambola na fornication ozo tika bango ozo te ya bangote et puis ce qui omoni frère wana za na mbongo ebele ozo tika ye na mona ngo déjà na église moko na zo te ya na bandi ba témoignage pendant que na zo pesa ba message ya nzambe na mona homme de dieu wana epsinga eloko moko abike omoni mama wana ensemble là quelque part na catholique maman on a ko touché été parce que ndenga za wana yende mtu asute na kangai omoni yo soki ozongi kin ngai na kotika la koto na otika la ko souffrir na nzala ala singa frère moko abi omoni frère wana yepe asute na kama kasi na ibiki ba message na yo eza makasi mingi pona ba ngomba ko supporter ngote mais doze yango message ya nzambe ba doza kangote bien aimé. Message en Zambé, ou te pas en Zambé, au coco, dosa, en gote, pendant que banga batu, pendant que banga bilongi abatu. Ce qui yo, zo banga, yo, msala en Zambé, zo banga batu. Ke ce qui na tei boye, mon dimouana rope sa dim te, ce qui na tei boye, batu bago diminue l'église, c'est que zana confiance en Zambé, ou yo zo sale la te. Nzambo to sale la azale tout puissant de tout puissant. Mouté a mokilia koko boya yo, ce qui sert au tei ou bien frère au tei, ya boy ne koyoka. Abikete, lokolo comme côté yanga boy masumu na ko pambola yo lisute na ko soutenir yo lisute tikaye yebisa nzambe nzambe wana o atinda kiyo akotinda pe mtu mususu peuple de Dieu tote ya vérité basale ya nzambe nzambe azana kanda makasi pona basale ya nzambe passere bele ba kokufu ba passere bele ba kozwa ba punition ba passere bele ba faux prophète bele pe ba kokufa ba frappe ya makasi nzambe ebisa ke atelemisi deja mopanga na ye. Abi mopanga na telemi pona basali oyo ba séduire batu. Abi basali ebele ba séduire batu ebele. Abi nzambe akosambisa batu. Metango akosambisa batu. Etumbe kozala makasi na basali ya nzambe parce que bangonde batu ba yeba kililoba mais bazwa ki courage te ya ko dénoncer makambo ezali mabe kati na batu. Po mondi mia ebi bible te. Yo mosali ya nzambe yo nde mtoko zongisa mutu na kati ya liloba. Et puis, je suis venu à l'église de Mabé. Je suis venu église de Mabé. L'église de Mabé est allée Ming. L'église est venue à Jésus-Christ. L'église est venue à pasteur. L'église est venue à prophète. L'église est venue à ce que mon église est venue à Jésus-Christ. Bima. Numéro 1 à l'église est Jésus-Christ. L'église est allée entreprise et à pasteur. Église est allée entreprise et à prophète, mais église est allée temple et en colo Yesu Masia. Ou alors, qui était même les portes de séjour des morts ne préviendront pas dans mon temple, dans ma maison. Donc, église est allée temple et à Jésus Christ. Et en Wana, basale en Zambé, ou basote à vérité, Zambabi et Bile a frappé Bango. D'ailleurs, tous hommes ont déjà des gens qui ont été vendus. Ezana mosali moko te lisusu azana audace. Ezana mosali nzambe msusu te oya kote msusu ami kumisa. Ba oyo nyonso bazali komi kumisa komi kumisa. Yangwana nzambe abike totika lolendo lolendo ezali semence ya Satan. Lolendo ezali semence moko mabe. Mais bien aimé,
le lendo abateko sila parce que nzamba la sekingai batu bazozwa bambongo bazo bwaka na ba prince batu bazimbongo bazo bwaka na ba mal do ba mal ya ba mbongo bazo bwaka na prince mtake na ngomba ngomba bomba ngai mai bomba ngai msusu amibwaki na mai mai sunga ngai mai lobike na na boma msusu batuti mtu msusu akeike ezami kolomoko ya suka na banza toke na suka message na biso nzambe asunga moko na moko esiko zali na lingi ko expliquer bino boyete tozali na kate ya ministère cité nouvelle jérusalem o ezali na triangle campus soko otiron penga ba ozo kitane tozo matana campus na pembeni ya sale ya mayalos nde cité jérusalem place ezalaka na banza kilt na biso ezalaka chaque mardi 16h à 18h et puis dimanche 16h à 18h jeudi pe 16h à 18h o ya lingi abenga biso numéro na biso tropé sabino yango boko landa yango parce que toza pe na kate ya construction tozo tonga temple wana eza temple na bino merci pour la bande kobele bozo benga biso bo lo betre bo bandeko ensemble na cité nouvelle jérusalem parce que bolandi ba enseignement ya kozonga na yesu masia soyez les bienvenus nkolo aza na bino boya vraiment esika wana tokozala elongo parce que tozo préparer penza peuple ba kota lola mission na biso nde yango wana mission na biso ezali te ya ba kozwa biloko mukili mission ya biso ezali ba ba kota na lola numéro na biso ezali plus 243 89 98 063 23 plus 243 89 98 063 23 moko na moko place ozali okokola na ngai na kati ya prière oyo loba kolo Yesu na pesi bomo na ngai pana yo na yambi na bomo na ngai zala mokonzi pe mobikisi na ngai yamba bomo na ngai na boi Satan sunga ngai tambu isanga dans toute la vérité na boi misala mabe kwamba ngai na boi misala ya diable na kombo ya Jésus Christ ngai nazo prier c'est notre Dieu na tiki peuple na maboko na yo zala nzambe pona ko pambola bango zala nzambe pona ko mimonisa tala ba malédiction yeye ebele kati na mokili ya cause ya biso batu ya mokili masumu na biso oya mokili nzambe ke iko tumola yo mabe na biso batu ya mokili yao ezo tumola yo ezala basale ya nzambe ezala batu ya mokili makambo nyonso ezo tambola kaka ya mabe ba vinyonso ya mabe seigneur yango e créer makambo ya mabe to sengi yo limbisa mokili mobimbe eternel sunga bandeko na biso nyonso baza na monde entier zala elongo na bango sala grâce kati na moko na moko o baza malade babika o baza na ba problème na bopito bazwa grâce au nom de Jésus-Christ amen.